émission Voice Populiste na kati ya CCTV. Tozaba jour au Tolanda Maka, tozali mardi na 20h40, jeudi na 18h55, vendredi na 19h40. Les émissions hautes, Bolingara Mingi, émissions hautes qui t'arrêtent sur le terrain, tu parles là, ma cambo est allé par Congolais, tu parles là par rapport à social, vie sociale, il y a Congolais, tu parles là système Oyo, ma Congolais va aller vivre à un niveau et à Mboka. Il y a moins des émissions à Bino, Bolingara Mingi, Force Populiste, tu quittes qui na terrain, Yokaki, tu parles là qui, où est allé, est allé Jean-Pierre Abemba, président national, il y a MLC. Tu vas lobbyer, tu vas lobbyer les liés, tu vas critiquer par rapport à mes propos ou à Salaki. Il y a un permettant qui dit ça. Tu as un an, l'air, ma famille, maman Léki, maman Anne-Marie Makwebo, tout le monde qui est, à part là qui est Jean-Pierre Abemba. À part là qui est Jean-Pierre Abemba, Botama qui wapi, Jean-Pierre Abemba à Koli wapi, Jean-Pierre Abemba à Salini. À part là qui peut lobbyer les qui m'a envoyé, tu as dit papa Jean-Pierre Abemba à Botama wapi, maman Jean-Pierre Abemba à Botama wapi. Il y a un an, tu as un an. Boyoka maman Anne-Marie Makwebo, avali maman le qui a Jean-Pierre Abemba, boyoka ye. A l'obéle li par rapport ya ba nungu nungu za ko l'obéle la niveau ya RDC, par rapport ba nungu nungu za ko l'obéle la niveau ya Mboka, la niveau ya monde entier, qui est Jean-Pierre Abemba, boyoka maman Anne-Marie, avali maman le qui a Jean-Pierre Abemba, boyoka ye. A l'obéle li moko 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 moko, o ya zalaka na MLC, o alalaka na Jean-Pierre Abemba, o Abemba sale la ye. Lelo oyo a komi ko l'obéle la, mabe ya Jean-Pierre Abemba, pour la nini. A Zumbongo quelque part, Zumbongo par-ci par-là, pour à critiquer Jean-Pierre Abemba. Bon, yo, kaye, maman Marie, denga l'obé, si Jean-Pierre Abemba. Nga za moko, ya tante naye. Nga za maman Léki Abemba. Nga za maman Léki Abemba, maman Abemba, kou naye, Marie-Thérèse Wotchimi. Maman Abemba, abotamina, moutengi mboma. Maman Abemba, papa naye, ngobo. Maman Abemba aye kotanga na libenge. Tant maman Abemba aye na libenge. Maman Abemba aza cousine ngai, nga na leki na ye. Nga mpa e pa Abemba. Jean-Pierre Abemba gomboté. Aza tante na ye. Maman Abemba aye kotanga na libenge. Tant watangi na libenge, biso na mboka comme libenge za to baka mboka. Siko tanga tangi. Tata na ye leki kwate. Kwate batu ba yebiye libenge mumba yebi mboka funyo so ba yebi kwate mama Abemba bazaki na libenge Bemba abota mpe na libenge sikoyo biso na mboka tozala kandenge nini soki ozana fami ya bien fami o ya calme okolinga te mwana no ya mobali ifo abala pe na fami oyo yebi que famille oh kuna oh moi si oh baboti moi si ma famille ne bada calme bada sérieux au lukati moi non à mobali abana na libota wana papa Jano Bemba azali étranger t azali 100% congolais maman na ye le pango ne est la limité na éléphant maman papa Jano Bemba comme on est mari. Mama Bemba tango akufaki moto nyoso aki na matanga wana. Kwa Jean-Pierre Bemba gombo azana limete, azalaki na limete. Papa Bemba Saolona asali musala munene na kata Kongo. Papa Jano Saolona nana bungie. Asali makamo ya minene ya minene ba société, ba sibe zayi, te komi ba sibe Kongo. Jean-Pierre Bemba a coli à bonne main. Maman a maman Wotimi Thérèse. Papa Jano Saolo na botami na Karawa. A botami na Karawa. Nde sukoyo maman a ba ko ya na libenge. Tamba ba ya na libenge. Ba ya ko lingara ba komi ba le na libenge. Papa Jano Saolo na Marie Thérèse Wotimi balingani na libenge. Maman Wotimi azotanga na école religieuse et ma sœur na libenge. Moi si mon corps calme sérieuse de maman et papa Jano Saolona a sepele abi que moi langa Jano Saolona il faut abala Marie Thérèse Wotimi pour conduire na ye zaki bien de baba na ki na libenge. Maman et papa Jano comment les zaki là quand on est maman Marie tombe maman Marie ma maman et papa na ye
babane ki mosala bango na karawa babandi bo mwana na bango ensemble na karawa baboti bemba na karawa po aza mwana na bango ya liboso baboti na karawa bemba za étranger te bato ba yebite ba kongole ba yebate bemba azali kongole de père et de mère baboti na karawa après abandi ba étude na ye akena ba mkila mindele akena pipa nyoso azotanga azo ayebi minoko nyoso po anini azali mona moko ya mayele papa na bite mwana nga oyo boye akotanga awate atine na ba pays étrangers nde bemba tangi kuna na ba pays étrangers nde azongi awa bemba azali congolais 100% nga za mama ne ya leki na za mama ne ya leki moto nyoso ayebi ke Ma mère a tante pour une fois dans la zone, ma mère qui a j'appelle Gombo, mon bouki Baba. Nana ouah bosainan, attends yo mon jeunesse, oh y'a bien go bien. Pas une chose, ma mère qui a zama ma mère qui a Bemba, Bemba tant oh y'a azakuna, Olivier Kamitatu, Azoya na Kinshasa, tant on va déléguer te aya kokuta na ba kozia Kinshasa. Olivier Kamitatu est balakinde ni ni y'a ma mère tante. Mais Olivier a gagné encore. Olivier, quand tu as tant pour éviter, tu as dit que maman qui a échappé à Bemba Gombo. Bemba a dit que tu as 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 Santé à Bemba Kuna et pas à Zalukuna. Voilà Bemba Zawa. Voilà Bemba Zana Gemena. Bangon yoso Bazana Gemena. Tant on peut Bango Baya Kiawa. Bangon yoso Baya Kiawa. Bazo Pesa Kofet et pas Nangai. Pour Melaji. Blanc on yoso tant on va à Bakosta. Y a MLC Awa. Tant on va installer MLC Awa. Ngai Morondé n'a pas à Bango ba plateau. Ba blanc on yoso ba secret. Motomoto Azo Mena Gunaye. Pour na Olivier Kamitato. A présenté nga pa baninga ne pa bagonda pa batoma luaka pa ba ndundu ke oyo mama le ka Jean-Pierre Bemba Gombo siko Olivier aza mieux placé ya koloba na ba ensemble wana Olivier aza mieux placé na ko takende na Olivier aza mieux placé na ko yisa bango ke tala Bemba aza mopaya te Bemba aza mona mboka na eba mama na ye ya leki na ebi tata mosi ni malike kombite Na yebi kohone na limete. Na yebi famille na Bemba nyoso Olivier Kamitatu. Aza mieux placé pona ko yebi sabango ke ba tonne ba semble wana ke Bemba de étranger te. Tango ibango ba wutu ba yawa. Olivier Kamitatu pe ifo za kame gentil. Ifo aza kame na mutema ya bolingo. Pona Bemba papa Jano Bemba Saolona. Ba aza ofute la na no Olivier Kamitatu. Minelval qui a mis un team il y a Jean-Pierre Bemba Gombo d'enfance. Donc tant que moi Olivier m'avait pas Jean-Pierre Bemba a ruiné yo tango wana. Olivier Kamitatu azo kangama. Olivier Kamitatu a koli wapi? Kamitatu papa na ye papa Kamitatu. Papa kam papa le kam kamte. Mama na ye abota ki ye na sango. Papa ya Kamitatu papa Kamitatu. Akamata ki liboka, noko ya Olivier Kamitatu. Amema ki Kamitatu na maboko, noko na etan Olivier Kamitatu azakuna na geme na tango ya yawa. Atindi songo titi, kenoko mwana mama leki Anne-Marie, mama leki ya Bemba, mwana ye po bokamba MLC. Papa Kamitatu Olivier Aibisangai, babota ye na sango ndeni, mama na ye, tata na ye azaki kamarade ya sango wana. Sango wana azo sala prier et pa ya mama Olivier Kamitatu. Ti ako tia zemi ya Olivier Kamitatu. Tango bakye na poto na papa Kamitatu, mwasi mama Kamitatu bakye na poto, po ake ne kotika mwasa bota, ako makuna mwasa boti mundele. Tango mwasa boti mundele mwabala kamwe, mwabala bi, oh, na mundele o ya uti wapi. Bo, lokola jati mwasi nepe lokola, mwayeke aloba kike zate. Tango ba ye na Kinshasa, ba kamati Kamitatu, ba bombe na chambre. Malobana na zo bana e wute pa pauvre papa Kamitatu.
babombi Olivier kamitat na chambre balingi teke bande kwa kamitat baye bate apota ki mundele tena sima na ngoti esa ba 3 mois boye ekokite babimisi mwana po basala nde basaka biso na kutume to saka so mwana usi 3 mois bo misi mwana bo sali fete babi misa Olivier kamitat ulimkamba tutu mundele bande kwa papa kamitat babi ah mundele ndenge nini yango wana matata ebanaki mama akamitatu na papa akamitatu te après akeneke pa echao tango nde echao papa jano aiko zwa ye d'enfance de bra za mona moke azui Olivier kamitatu ba komo kola skamba kona chape ebemba gombo kufuta ba class na bango kutine na poto tout ça papa jano saulona nde yango wana papa ya Olivier alinga komona Olivier te mutu kwa yona zara ngosa na onati yona somba kia ngo wapi. Epa papa chano, epa papa kamitatu. Azui mutu kwa yona sana onati. Grosi muli na pesi kamitatu. Tango azo uta gemena, azo yawa. Azaki na makolo. Azo fana na eter. Tango nyoso na sede di mate na okende. Kotala ye, tango su na okabele mbongo. Olivier kamitatu. Wana jape ya bazana una gemena, anu ba yete. Apre siko tango ba yego uya. Jape ya monike muninga na nga oyo. Tobanaki ne na bomwana na kutike boite. Ati secrétaire général na MLC. Kamtata ye banaki? Kamtata batara ye pe amunde 100%. Kamtata ye banaki ako ye bana po jape be bagombo. Atomboli ye. Hein? Siko ye nde azali mieux placé ye. Po na ko ye sa ba sambe na bango wana ke bemba botika otanga kombo ya bemba. Soki bemba te melelo na mwani motute nga Olivier Kamitatu. Tango Olivier Kamitatu amoni boyete akimi bemba tango bemba aza na prison akiko temoye mabe pona bemba na prison na CPI après ale akamati nzela alandi Moïse Katumbi lelo azali wapi ye azo simba valise ya Katumbi valio tango akina bemba akimo konsi secrétaire général ya MLC mobaye bani mukili mobimba te aske de chenera ya MSC. Lelo azali wapi. Azo simba maleti ya Olivier, ya Moïse. Akomi ko simba maleti ya Moïse. Partout. Azo kwa mwana musala. Akomi kwa mwana itinda ya Moïse. Ok, pa bemba. Bemba tombola kiye. So kito koti pa bilo na bemba. Otani komba Olivier mabe pa bemba. Jape bemba ako yina yo. Mokonza ako yina yo. Ako lingate ya bimu. Tika ye wana. Kama nanga ya bomwana. Bongo so bemba zaki mabe. Tata bemba afuto Mineval. Tata bemba osa eleba anniversaire. Soko yukomi anniversaire. Soko ya ye zaali boso. Soko ya bemba zaali. Chapa ya bemba zungombo zaali boso. Bako zela te dati ya oya Olivier Kamitatu. Soko ye koki. Nde basangisi ya ngoba sali fete. Na papa jano. Papa jano. Papa chapa ya bemba gombo. Bola mo chapa ya bemba asala Olivier. Lera zana ngo. Ye wana kuna akumo sima malesi ya Moïse te. Eh? Na kenepe epa Rwande oyu. Fwasi Kalombo. Oh, asa Rwande? Na ye bite, Fwasi Kalombo. Tata na ye asala izini wapi. Tata na ye asala boutique wapi. Tata na ye asala société wapi. Kalombo, zara bande kote na kongo. Nana ye bite, yao yo ye utu nanganga, binga ya mamele kia bemba. Ata utu ni bato nyoso bako bate. Mama nwa yema kwe baza mamele kia bemba. Bongo oya uli, oya ye Fwasi Kalombo. Tomo ya ta grand se na ete. To yebe ata kokone ya mwasi te. Kokone ya mobarite, papa na ete, tata nesonga asala to maison moko boye, to boutique, to société moko oyo, société oyo, ya tata ya Fwasi Kalombo. To mwana ngote. Aza Rwande talaka ilongi na ye, Rwande mobimba. Rwande mobimba. Ye azali wana, tango azagi pa moto, oya akina bot. Mta bot isu nani? Kasi Joseph Kabila te, Joseph Kabila akina bot, lelo bazo kumisa ye, oh mboya bo tanga yake ba akina mbongo Fwasi Kalombo azake pana ye Fwasi Kalombo kune pana ye azaki atalaku Kalombo azake atalaku ya Joseph Kabila tanga monike marché azabuka babete na kingakati te oga sangona ngote ke babeta Fwasi Kalombo na kingakati na motabot eh lelo acha munoko Fwasi Kalombo azam moto akotanga ta komba bemba te akolo ba mabe pona bemba te po azana niveau ya bemba ta na azana second mokote. Te ebi ke azalinde atalaku
Yala musicien. Il faut le baga mingi, alors baga mingi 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 pour aller bana. Na ABC ba congolais bwe. Tous à la ingraté. Tous à la malamu. Tous ces pelatos humains na biso moko j'appelle bien ma gombo. O azo bundi la biso butu moi et pas ba paya. O ya timboka na ye a risque, a ti vine a risque. Pour na ko défendre cause ya ba congolais. A boye te mo paya. Azo ata etene ya mabele. Ma kambo emake kuna na kuna na prison ezaki po alabite ndambo ya mabele moko eko kendete ko ba kongole toza to fungula miso totala oye ko ya to pona ba payate to linga ba payate toza sima ya president biso Fati Tshisekedi azamo na mboka soki lelo ye abongisi te lobi toza ka kongole mosusu to tie wana Kono kutoka kongole pe abongisi te. Tozi mususu kongole mususu totio na bapaya te. Ba kongole bo fungula miso na bino. Kongole partout na monde. Boyokie, maman Marie. Oya alobeleli. Alobeleli Olivier Kamitatu. Alobeleli Francis Kalombo. Boyokie alobike yazali mama ya Jean-Pierre Bemba. Yazali mama leki ya Jean-Pierre Bemba. Boyokie ndenga alobi. Biso to na commentaire osa la te. Numéro na biso yango wana ezali fiché. Oya kobenga a parler par rapport ya oya sala na kati ya mokili o. Oya sala na kati ya Congo. Numéro na biso yango wana ezali fiché. Commentaire ezali te. Boyoki eloko ya lobby. Eloko ezali important nini? Botika makamba ko finga. Botika makamba ko critiquer. Na Congo faut yande na ba solution. Sans solution, Congo ko za développer te. Nous en a besoin. Développement à Congo et la biche moko ba congolais. Nous en avons besoin de développement à Congo. Oh, il y a un cas de souci à Congo. Ne peut permettre développement à Congo. Tout le monde a élection à biche nous sommes tout le monde élection et salami. Nous en avons moment à fête. Nous en avons besoin de surtout à fêter ma lame. Nous pouvons subir nous surtout une bonne sika bozali. Nous tenons surtout à colander mission. N'anzela ya singa. Oh, colander mission. N'anzela internet. Y a un autre souhaité. Nous tenons surtout à meilleur fait. N'abat congolais surtout. Le temps de bino bouton.